Makasi nde oluki ozala bongo. Te, ngai eza vraiment éducation de base, hein. Donc na bandi vraiment na palais quoi, ya père na nga alakisi nga bongo. Donc nayebi savoir vivre, donc nayebi korespecte mutu nde barespectaka nga, ndenge mpe na respectaka bato. Donc eza bongo. Voilà, merci beaucoup. Ndenge barespectaka o mpe nde orespectaka bato. Alors Diogo, explique biso mwa mpe nini olingaka te na vie na yo, epesaka okanda plus vite possible. Bon, eza kaka oyo epesaka nga kanda makasi, donc eza loyenge, ambiance, baninga mabe, donc bato baconseil ya mabe quoi. Donc pembeni na nga, vraiment nalingaka bango te. Oyo epesaka nga kanda eza d'abord loyenge oyo eza mabe d'abord mpona football, mpona carrière na nga. Nde yango nga nalingaka te. Oza marié? Bon, naza marié te. Père des enfants? Nauti obota. Oyo oti koloba boye obike mama, bandeko ya baso baza kotalela mwa miso, babangi. Nauti obota. Donc vraiment outi obota, mais kalami te, tokokina omona mpe famille. Ouais, problème te, omona famille. Toza pressé te, mais toza prêt. Ah ok, pas de problème. Alors yebisa biso, yo bandi bale na age nini? Bon, nga bandi bale na age ya 10 ans, hein? 10 ans vraiment nde na bandi bale vraiment bien bien. Donc namolinga football, namolinga football makasi na age ya 10 ans. Alors okomi kolinga football makasi na age ya 10 ans. Mekana kotalisa biso mwa mpe premier club obetaka na vie na yo. Obandaka bale bango likolo to banda mpe bale ozalaki na se? Te, na banda bale na se wana, na bacadet, na bacadet. Ouais, nabandi na cadet na, je crois eyalaki Kabamba. Kabamba na ba nabeti na basamouraï, baéquipe ya quartier, ya quartier na ngai. Na mwa Kasavubu, né grandi. Donc Kasavubu, ouais, Kasavubu. Jusqu'à nos jours, famille na Kasavubu? Oui, toujours famille na Kasavubu, na né grandi na Kasavubu, mais na longa musicien ezalaka bafier bastar to nini to ndenge na? Te, nga vraiment, en tout cas place wana na fierté, ozwanga te, ozwanga te. D'abord yo mo omoni, ozwanga te. Te, namoni akei na yo, ça vraiment eza koflatter te. Namoni façon d'être na yo et puis babi, en fait ozosolola bien, ozokotika kosolola kaka bien. Bon, eza nango ndenge famille ya moto. Ale, betela biso parcours ya bale. Ouais, nabandi na, bon, na Kabamba, Kabamba, Samouraï, Samouraï, balumière, bala division, troisième division nde naobeta na La Grâce. Bala division naobeta na La Grâce. Na époque wana, bajoueur oyo boza kobeta na bango wana jusqu'à nos jours, ezalaki ndenge nini? Boza na bango mpe bobeta lelo? Okoyeba bakombo na bango ata? Oui, Jésus. Oh, Jésus, boyebani très bien. Ouais, toyebani très bien. Jésus ya Miché Mika. Oh. Ouais, ya Miché Mika. Wana génération no mpenza. Ouais, tobeti na bango babala badivision, Meshak Elia, Ernest Luzolo, bamercien Ngimbi. Eh, donc tobeti na bango babala. Baza bana bakote na bino. En fait obeti yango na badistrict ya koto ou bien oza kobeta mpe na baza ba GB, bamefe? Non, ba GB, mefe te. Biso ezalaki Kilimani. À l'époque ezalaki Kilimani wana na troisième division. Avant naya na Nuji, ezalaki bao Kilimani, baterrain ezalaki ba école technique, école technique nde wana ezalaki baterrain place tobanda obeta. Soki balobi yo ntanga premier coach asimbisa yo ballon, okoyeba kombo ne? Ouais, na bosana te, naoyeba ye. Kombo nene? Mangapi. Aza en vie? Ouais, aza en vie. Soki balobi oyebisa message moko oyo acontribue akomisa yo moto lelo, otali ye na caméra, opesi message moko ya encouragement. Message ya encouragement nakopesa Mangapi eza kaka ke no ndenge acadre ngai lelo mpo nazala merveille, parce que ye moto aorienta nga na football. Ye moto aorienta ngai. Quand même poste ozobeta ti lelo? Quand même poste, quand même poste naobeta, ye moto aorienta nga, apesa nga courage, courage vraiment, parce que à l'époque banda ozwa babala quartier, azwi akomisi lokwa mwa leader moko boye. Yo faut ozala leader ya baninga. Donc baninga to baomona bazala na volonté obeta bale. Donc yala ebongo. Et puis na président Christian Diori, donc ye aza lisusu te, atika biso déjà. Ye moto apesanga nkombo ya Kader. Donc ye aza ezalaki suite à quoi? Osalaka nini? À l'époque, ntango nabandi kobeta Kader wana, Kader Keita ya Ivoirien aosala succès na kan nala moke, asala dribble moko boye, et puis nga nasala yango na école. Ale, nde apesanga nkombo wana. Allez, parcours na yo, ntango osisi baclub, première division, otaka club nini? Première division na bani, deuxième division na yo obeta na Nuji. La Grâce eteki nga na Nuji. Ntango na obeta na Nuji, wana baoteka bambongo mike. Ouais, bambongo mike, bambongo mike yala ba 500 $, ba 500 $. Esuka 10? Nga azwi na kaka 10. Mawa. Mawa o mawa. Donc nga azwi na kaka 10. Après wana Nuji, tant tobeti Nuji première année, deuxième année tobimi champion, tomati première division. Première division nabetaka saison moko. Nake Pefkin na Tornado. Après Tornado Tornado, Archange, je crois bien. Ouais, Archange, tobeta na Là, c'est mon Archange. petit frère propre, hein. Ah bon, wana vraiment v Massa. V Massa vraiment, ti lelo tosola ne très bien. Akende mpe na basud Kivu kuna, ba est. Oui, nayebi, akendaka basud Kivu, abeti na Bukavu dawa, donc Abeta après mpe na bajami Kiyungu, Kiyungu. Ouais, Jami tobeta nini, Pefkin, ye alaka na Belor. Mais non. Belor, nga na Tornado. Voilà. Ouais, nabeta na ye. Oh. Ouais. C'est vraiment yo, so totali mpe ballon, kota bana mwamba, oyebani makasi. Bon, nayebani parce que Pefkin esangisaka bato nyonso. Pefkin yando osangisa biso. Apparemment, so nyonso. namoni explication ya parcours na yo, obeti trop bakoto, me bakoto ya ba GDMF, batiango okenda obeta te, hein? Te, nabeta te. Donc so bamati yo na terrain mefe lelo, oyoka mwa kilo? Nayoka kilo te parce que nabeti deya na baterrain ebele, baterrain ebele. Nayoka kilo te, naobeta normal. Normal vraiment, naobeta, nayoka kilo te. Oza capable de répondre na baquestion, namoni yo. Voilà, ntango oketi ko deuxième division, ale première division? Première division kaka na Nuji, nabeti saison moko. Esimbi Nabeti te? Bon, esimbaki. Ntango nasili, ntango tobeti saison esili, Tornado, place basalaka entraînement. Tornado balaka na entraînement, biso toala na match wana. Ntango tobeti match, Tornado nde place amonaka ngai. Bon, nde place amonaka yo. Merci beaucoup, excuse-moi un peu, on remet. Voilà, ok, c'est bon. Place amonaka, après wana, ntango amoni wana, combien de to oyobeta wana? Nabeti na Tornado une année na mi saison moko. Donc lokwa neti kaka 2 ans, mais na deuxième année na sixième saison te, naoke GSK. GSK ndobeta titre, bazwi nga na GSK. Parce que Titulaire. GSK, oui, titulaire, titulaire na baéquipe tout naleka na la réserve te. Donc bon, yo ozalaka koexige bango vanda na ba te ou Nala exige bango te. Mosala na ngai, performance na yo. Performance na ngai, mosala na travail na ngai nde bando omatanga na terrain. Donc eza kutu te ke non, nasalaki boye, nasalaki boye, non, eza kaka travail, performance nde esalaki nazala titulaire. Alors après wana? Après wana GSK, to nalonga GSK nde naoke Brazzaville. Brazzaville osali combien de temps ezali na Na club? Brazzaville nasali Okendaki yo moko to bayaki kosollicite yo? Non, Léopard emonanga, ah, Léopard adolisi. Emonaka Première ndenge équipe nini? na nga, bayaka awa, bayaka babeta, je crois, match na avec club. Ntango babeta match na avec club, place biso tando sa entraînement, bango mpe balaka nde entraîneur alobaka ke non, non, nasepeli na mwana ofo, nazwa ye, nakei na ye. Nga nde mpe bayokutana na badirigeant na nga na nde bazwa ye ngai nde. Ko rappeler montant bazwaka na transfert? Bon, moto transfert vraiment ya nga nayeba te. Nozwaka? Nazwa kaka pourcentage, kaka ndenge ezalaka. Montant transfert vraiment ya wana Wana secret bajoueur. Est ce que boni na ngambo ya Brazzaville kuna, ntango okendaki, comment était l'accueil avec na baathlète mosusu okutaki na poste na yo? Et puis obanda kobeta mbala moto, ozwaki no système obana na ban et moment après komomata? Te, na bandemba moko kobeta te, na bandemba moko kobeta te, ele mpasi kointégrer groupe, donc mais bato bafuti mbongo na bango. Ouais, bato malamu bazangaka te, bando opesanga toujours conseil: ekosimba, ekosimba, oza na talent, travailler mingi. Bando obenganga Merveille, Merveille, travailler, ekosimba, ekosimba. Après nayebi na troisième journée, coach aye opesa ngai chance yo abandisanga match, place natikala titulaire na Léopard, yango wana. Alors moto okutaka na poste bazwelaka wana, yo na ye, so otala ye mpenza, so bayebi osala remarque, ye azalaka likolo makasi koleka obe te? Yo olekaka ye, mais ezalaki nango kaka likama mabele? Non, ye ala likolo makasi koleka ngai parce que aza expérimenté. Pourquoi pas? Biso toza bato toyo okuta bango wana, baya baene na biso, toya bato. Alai nationalité Brazzaville? Ouais, Brazzaville. Mais azali likolo mpenza. Ouais, Futu Madila abeti bamatch ebele. Aza d'abord champion. Aza médaillé ya CAF na Léopard. Aza médaillé d'abord. Nakutaki aza expérimenté. Nde esalaki non, na banda ovanda nanu, après ti nayo ozwa chance. Esalaka ndenge nini bakotisa yo mpo bavandisa ye? Esalaka match, ye azwa choc, azwa choc na match moko tobetaki, azwa choc. Ntango azwi choc, match oyo olanda, parce que nakotelaki ye, etikala match komi vers la fin, etikala ba 10 minutes, nakoteli ye, tobeti match, esili. Match oyo oya, bapesanga chance ya babanda match. Ntango bapesanga chance wana nde mpe place natikala. Ntango ye choc esili? Ntango ye choc esili, akomi kobeta 6 lokola récupérateur, nga 8. Donc moye bazongisi na place ne ezali te, parce que bamoni yo jeune d'abord, souffle makasi mpe abeti makasi. Oui, donc yango wana batia nga liboso, ye na nsima. Kuna obetaki combien de saison? Nabetaki na Léopard, nabeti saison moko, nake Otoyo. Parce que esimbaki te na Léopard, pourquoi? Na Léopard nalongwaki parce que Otoyo ekomaki l'un des meilleurs clubs ya le Congo. Ekomi meilleur club ya le Congo, basepela ye na ngai. Donc natali baavantage et puis toyo ando obeta compétition africain. Tali lisolo ya l'art. Compétition africain, l'art te. Natalaki compétition africain d'abord, visibilité. Visibilité d'abord na liboso nde esalaki nakende, eza yango wana. Sikoyo ntango okomi kuna, osali combien de temps? So nakomi mpe na tono, nabeti saison moko, parce que nasignela bango contrat ya saison moko kaka. Contrat yanga na bango ele saison moko. Renouvelable? Non, ele renouvelable te. Pourquoi ça? Donc yongo asalaka visibilité à face. Bon, en fait, tant déjà nabetaki yango, vu que nalai na bacontact na baéquipe mosusu te, na nakokoka su championnat le Congo te. Donc nakomai na mposa na bima, nakomai na mposa na bima. Et puis nde ezalaka kaka tobeta compétition africaine na nde mpe tokomai na Braza et non, na Maroc, pardon. Tokende obeta na Raja, nde coach Florent mpe ala na match na biso. Ah, donc coach Florent ayaki na Vita, baza kobeta wana. Ale bayaki na match mpo babeta na me bamoni na match na bino, comment? Non, bayaki na match te. Ezalaka baséminaire na bango basalaka ya bacoach, donc balai na voyage. Tombe bino bobeta. Tombe biso tobeta match, nde kotala amoni mpe Congolais moko boya nokikasa. Après tozongaka ne vol moko, tozongaka ne vol moko, tokutana nde tosolola, nde alaka togarde mpe kaka contact. Ntango nazongi, coach Florent alai ne na CAN na Égypte, nga nalai na Kini na bato avec le mosusu, nde bakoma koluka nga, bacontacte nga na nde mpe bapropose coach Florent. Coach Florent ayebisi bango: non, c'est un bon joueur, faut kozwa ye, aya azala na biso na équipe. Baza biso oya kozwa entre temps na poste oyo oza koya, il y avait déjà une certaine personne qui était là, Fabrice Ngoma. Oza kobanga te? D'abord, mille respect na Fabrice, beaucoup de respect na ye, expérimenté, talentueux. Oh, donc pour ça aime makasi. Bon joueur, mais il faut kotia moto na place na ye na mokili. Donc sepela na oyo baninga mpo lobi balula ye yo. Donc eza bongo. Donc aza joueur oyo aza expérimenté. Bamatch Fabrice abetaki, abeta nga Merveille nano abeta yango te. Aza international A, A prime te, mais A alivre bamatch ebele. D'ailleurs aza d'abord finaliste ya compétition africain ya confédération, pardon. Donc mille respect na ye. Nabangaki te, mais nalai na respect na Fabrice, nalai na respect. Ballon omonaki oyaki nango na ballon Fabrice nazali likolo? Fabrice asali makambo na V Club oyo nga nano asali te. Te, ntango oyaki à l'époque wana, ballon oyo oyelaki na makolo ozalaki nango na ballon okuta ya Fabrice, ka ndenge osalaki na Dolisie, osali comparaison bi alekaki yo wana, alekaki, est ce que ballon wana olekaki bino mbale na comparaison? Bon, nakocompare nga ne te, parce que qualité oyo nga naa nango, le mosusu Fabrice mpa nango te. Qualité Fabrice a nango, nga mpe Merveille naa nango te. Et puis tobetaki ensemble te. Ntango nga na ye, Fabrice akei. Donc moi na compare yango vraiment eza te. Oyo wana na comparaki parce que toalaki équipe moko. Donc ngai ntango na ye, Fabrice alai te. Ah, donc okutaki ye même pas? Nakutaki même pas, nakutaki même pas. Au cas où tosala lokwa nti mokili ezongisi mokuti ye? Eza bien mpo na ngai kobeta su na ye, kokutana na ye eza bien mpo na ngai. Lelo Vita ezopesa yo motema, epesi yo confiance. Ibenge soki azwi joueur, c'est que eza facile te, c'est qu'il a trouvé de quoi vous êtes capable. Mais quand on expliquer biso mwa bien, ntango bapesa charge à club, que penses-tu? Otala mokili, bato oyebi Vita nde balaka, bakobabuka ndako, bakotobola pineka, bakobeta mpe mwasi nzete na motu. Yo oyebi basupporters, esalamaka partout. Partout. Pense, dis-moi vraiment, ere bapesako charge ya Vita, parce que oza na charge ya Vita, toloba vérité, ere olataka mpe mayo okoti na terrain, que penses-tu? Bon, d'abord eloko ya liboso emotivaka ngai, emotivaka ngai. Eloko ya liboso naka na motivation moko boye. Kozwa charge équipe lokola Vita eza baventure te. Et puis na age nini, il y a de grands joueurs oyo baya na V Club, bakoka te deux trois matchs, bakoki obeta te, esimba mpe te. Mais ntango nga boko te ya makasi mpo Vita eza mpona libulu, so okomi okobima te. Nganga Nzambe mpe alaka, nganga Nzambe mpe alaka, nganga Nzambe oyo babengaka nganga Nzambe, donc c'est-à-dire babato baprière. Donc nga vraiment nzela nango eza baprière. Donc yango wana, c'est-à-dire kisa liboso eza travail. Loba, ntango olataka mayo? Ntango alataka mayo V Club wana, d'abord naka motivé, parce que V Club eza club ya moke te, eza club oyo baotala yango partout dans le monde. Donc ntango naa na terrain, faut nazala motivé, il faut nasepelisa public wana, parce que baye te mpo bamona défaite, mpo bamona te ke Kikasa beta bien te te. Bayaka mpona spectacle et puis mpona victoire. Bango nerf na bango eza victoire et puis na spectacle osali makambo bien. Donc supporter mosala ne yango wana. Donc eloko ya liboso ezalaka varese ya Vita emotivaka ngai, emotivaka ngai makasi. Opensa mpe jour obetaka na Vita to ezalaka eza na oka parcours? Eza rêve. Orêva na vie na yo. Eza rêve. Est accompli, mais bazweli oyo libanda. Faut naza fier. Eza rêve parce que V Club eza équipe ya moke te na mboka na nga, parce que bajoueur ebele, bato ya biso ebele baza baoluka kobeta na V Club. Oyo bayebi bale makasi baoluka kobeta na V Club. Eza rêve, eza club ya moke te. Tomonaka kaka so oke libanda, omona valeur ya vert wana, vert noir wana, okobimisa na mai ya miso. Eza rêve mpo na ngai. Combien de fois déjà sélectionné une équipe nationale? L'équipe nationale, déjà 4 fois. Quatre fois. Titulaire toujours? Titulaire, à part na Tikofa nde nale titulaire te. Vene na banc? Ouais, nale na banc, mais Pourquoi? Nabeti bamatch nyonso parce que rendement na ngai komaya na se. Ah, pourquoi rendement combien na se? Rendement komaya na se suite ke ntango obeta dene équipe lokola V Club, eza équipe ya moke te. Eyebaki bamatch to obeta ya bamatch ya makasi. Ya un moment eyalaka baleyaka na temps fort na temps faible. Na un moment flèche esalaka boye. Donc nakoka kobese moral te na banda kotravailler. Yango omonaki nazongi su na équipe nationale, mais nazongi ya titulaire te, nale na banc. Nani abetela poste? Mercey abanda kobeta comme titulaire match moko, après baya kotia Soze match moko mpe Soze akobeta comme titulaire, nga nale na banc, mais nakota ye bamatch wana nyonso. Ochange moi je Toujours wana ezanga. Boni ake ezalaki na Vita na baathlète okutaki lokola babangala, basoda, bato ebele bamoni: "Ah, petit mwa moke aye ambre biso kaka boye." Banini bando finafino, bando fingafinga o boswanaki, parce que bozala mpe moto arancune te, mais so oluki lo rancune, ozalaka mpe rancune. Ben, déjà Yannick a grand frère bangala ndewa mambabala, aza grand frère, grand frère propre, vraiment grand frère. Donc na ndenge ya ba palais quartier, donc grand frère Yannick aza pire masa ya ve nanga bobo, pire ve ya masa nanga bobo. Donc Yannick ayebanga d'ailleurs depuis kala. Et puis Yannick a joueur oyo banda motive nga avant na ya Vita, banda d'ailleurs motive nga, ndebisa nga okobeta. Puis tant tokomaki, esalaki bien abeta na leki na ye, esalaki bien Juma même. Donc garçon mo simple, ouais, garçon mo simple. Donc simple Juma, Jésus, Aïchel, Ernest, donc bayambanga bien na Vite. En tout cas nazwa problème na motu te, bayambanga bien. Voilà, merci beaucoup. Toyebi ke toujours presque 20 minutes inge koka. Oyebi ke ndenge oyambi biso boye, toyoki esengo makasi ya kosala na yo. Kotango otambolaka na nzela, oyoka babenga Kader Merveille, qu'est-ce que tu te sens, toi? Bon, d'abord esalaka nga bien, mais ematisaka nga motu te, ematisaka nga mapeka te. Dolongola bagalan. Eh, donc esalaka nga bien. Oleka place mo barespecte yo, valeur mo boye, opesi valeur mo na famille na yo, obimisi nkombo ya famille na yo, nom ya famille na yo, Kikasa. Donc esalaka nga d'abord bien parce que eza nom ya famille na ngai, naza famille Kikasa. Et puis deuxièmement, natiaka yango na motu te ke nakomi déjà, parce que non, nakomi te nanu, nakomi te, natiaka yango na motu te. Donc so basali 100 sur 100, combien, combien de pourcent? Sur 100, nasali déjà 20. 20? Oui. Donc 50, no fosala nini? 50, faut na travailler lisusu, na multiplier befort. Alors toza na mode ya confinement. Etaki yo jugo, qu'est-ce que tu te prépares? Parce que joueur azalaka likolo makasi te, mais oza kose préparer en quoi? Eloko na préparé, donc eza kaka baindividuel naosala, individuel, abdo, corde, donc yango nde naosala. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka. Torisque na question de curiosité. Oza eto mal à l'aise te? Te, te, même pas. Talaka caméra, totalaka caméra. Banda obanda olinga na age nini basi? Ngai nalingi na age ya 18 ans. Mwasi ya liboso olingaka na vie na opesa ye mbote, kombo na nani? Alata mpe ndenge? Kolata, je crois alataka chemise et puis na pantalon ya noir, chemise ya pembe. Kombo na nani? Kombo ne Rose. Rose baza ebele. Rose auka. Avanda? Avandi na Ngirongiro. Napesi ye mbote esika ali, mama mwana na ngai, bagros bisous esika yali. Voilà. Merci beaucoup. Tokomi na suka. Eza na motuna mo bolingai natuna pendant séance ya émission tosali na yo, mais motuna natikali kotuna yango te. Baémission mpe ebele osali na vie na yo, batikala kotuna motuna wana te. Mi poser question, mi répondre. Ah, otianga na confusion moko, nayebisi yo. Ah. Bon, Merveille Kikasa, question na kotuna: pourquoi otambolaka na fier? Ah, mpo nini natambolaka na fier? Nalanda démarche ya papa ya biso, mpo alingaka nga mingi, nga mpe nalingaka ye mingi. Place ayali, Nzambe abatela ye. Alekeke dédicace. Bomba ye. Bon, napesi mbote na bébé Merveille Kikasa, napesi mbote na mama na nga Mayazola Leontine, napesi mbote na Gladys Kikasa, Bibiche, bébé ma ville. Salut, allez vous abonner à la chaîne. L'amour. Salut, allez vous abonner à la chaîne. Il faut m'excuser parce que je ne saurais pas parler à Lingala. Mais le plus important chez nous, ça a été par rapport au deuil de la femme de notre ami Bodo Ongena, l'international congolais. Vu le décès de sa femme depuis le mardi passé. Et aujourd'hui, vraiment, on a eu la décision par rapport au programme du corps. Comme le corps déjà va quitter le 2 demain, déjà vers 2h du matin, heure d'Angola, pour arriver à Lufu et puis le gouvernement et la douane, ça nous prendra encore du temps jusqu'à ce que nous sommes dans morgue na biso ya cinquantenaire. Le programme était encore un peu perturbé, mais vu que nous on devait avoir un aval qui nous a permis maintenant de faire la route vers Lufu pour attendre le corps demain, c'est après cela qu'on aura la force de nous donner le programme concret. Par rapport au rendez-vous que tu viens de voir, par rapport à tous les joueurs qui sont là, les internationaux congolais, ça a été juste une rappel, tellement nous sommes là tous à Kinshasa. J'ai essayé de les appeler, de les conscientiser par rapport aux douleurs qui est arrivée à notre confrère et frère de Ngenda. Ça fait partie de tous les joueurs congolais. Donc, ça m'a permis directement de mettre une petite comité en gestion de cette organisation et ça nous permettra vraiment de savoir comment aussi s'organiser pour la suite de notre deuil et notre femme qui vient de rendre l'âme, on va dire. Merci. Merci à vous aussi.